Mokonzi ya ekolo Congo démocratique Félix Antoine Tshisekedi azali na mobembo na Kasai. Alaki bavandi ya Mbuji-Mayi kobongisa lotiliki, kopesa bango mai, kobongisa nzela mpe kozongisa misala ya miba. Ezalaki lobi moleki liboso ya bana ebele ya mboka Mbuji-Mayi na Kasai oriental. Sénat ya ekolo Congo démocratique esukisi misala na bango. Na lisikulu na ye ya bokangi milulu, mokonzi ya Sénat Modeste Bahati alobi asepeli na ndenge misala misalemaki mpe alobi ndako ya mibeko epesi mboka Congo mibeko ebele na makambo matali mosolo mpe mbula ya 2022. Mapinga ma ekolo ya Soudan mabeti masasi mpe bagaz lacrymogène na ntongo ya lelo mpona boluki kopanza bavandi bazali kotelemela bokonzi ya transition na maboko ya armée. Bazali mpe kosenga bozongisi ya internet mpe ya telefone. Uto mobulu ebanda, bato 46 basili kokufa.